Kuka kwenda
Merci beaucoup, papa. Alléluia. Est-ce que Nzambe bazaliawa? Est-ce que toi qui aimes Nzambe bazaliawa? Soko zabiti kobeta maboko pe milolo. Pete Nzambe maboko pe milolo. Est-ce que comme ataba cri de joie te? Balinga balinga te Yesu akufa pe ya sekwa. Azali na bomo. Vraiment, que la kumbama pour l'occasion qui toko. Tanzambe, to pambolio pour na tango le soso pesi biso. Tikeza la tango qui toko. Otoni kote a lilobana yo. Tikanga ina kita Yesu Christ wa Nazareth tombama. Na nyonso oyo ekobima na monoka mosali na yo. Petika maloba oyo ezesika na moko na kombo na Yesu Christ wa Nazareth netolobi amen. Wala bandeko toningi tolendi sama na liloba na Nzambe. Mama na likamu na ina ebisa biso awa tokote ya biso na ina lobila kaka likamboyo se confie à l'Éternel. Kote la Nzambe motema. Est-ce que zana moto za tela ka Nzambe motema azaliawa? Est-ce que ba sante bazale ba tela ka Nzambe motema azaliawa? Soko zali pepana na mona yo. Moto nyo sa tela ka Nzambe motema aishuwa kate. Amen. Soko tela ki mota mokili motema mota mokili ako decevoir yo. Amen. Ba pesa ki vina ba ngonyo so e pa ya moto. Menzo kande baishuaki na se na mokili oyo lelo moto wana alinga ku ko senti moto wana te weke moto na linga kete parce que to landa ka e to soe lo kote to sale la ka e musala afuta biso te moto ndenga zana abebi sabata na biso mema biso na bisika moko boye. Mais tu es pas corrigé à ton côté. Tu connais biso corrigé à l'autre côté parce que mon ami m'a dit qu'il y a un moto. Mais Nzambe a qu'est-ce qu'il y a un moto? Montonion sur un autre chien Nzambe motema a cochoué ce qui m'occupe. Psaume chapitre 3. Psaume chapitre 3, verset 1, 2, 3. Dans un verset 1, dans 2, dans 3. Voilà. Je vais dire dans verset du psaume 25, verset 1, 2, 3. Nde Togosuki sa. Bible le Bible, Tozotanga on a lingala. Yahweh, Nazali kope sa yo mote marangai. Nzambe, Nami pesi epai na yo. Koyo kisanga sonite. Bangunya nangai balonga ngai te. Verset 3. Bato o batchaka motema epai na yo basambwa kate.
kasi ba oyo batiola kayo nde batikala kana soni loba nanga amen. Awande David aza koloba likambo oyo. David azalaki moto ya pamba te. Soki otali paku ya David kino ndenge nzamba tombolaki ye akomaki roi. David a se confia ki a tela ki nzambe motema po ayebi ndenge nzambe atambola ki na ye. David na vina ye mobimba alekisaki yango na bitumba. Men nzambe tata alongisaki ye na bitumba nyonso. Po na nini? Parce que David a se confia ki mobimane pa ya nzambe. A tela ki nzambe motema yango nzambe alongisaki ye liboso ya bangunya na ye. David a bunda bitumba pe alongaka bangunya. Po na nini? Parce que David a tambola ki na nzambe, a tela ki nzambe motema pe nzambe alongisaki ye. Bitumba liboso David abundaki na Goliath. Goliath azalaki moto na kaya ba Filistin oyo nzambe azalaki na David. Parce que Goliath azalaki moto oyo na kaya ba Filistin azalaki moto moko ya motuya na ngamba ba Filistin. Pe David azalaki na ngambu ya Israel. David atako azalaki moke mwana moke me abandaki ko se confie na nzambe. Meme tango azako boko la bibwele ya tata na ye na kati ya zamba, David azako bundana banyama. Me nzambe azako longisa David. Pona nini? Parce que David a tielaki nzambe motema. Amen. David na kati ya zamba azo boko la bibule ya tata landa nyama wana ako boto na mpate oyo ezalaki na monoko ya nyama mabe ours tonkosi. David ako boto la yango. David azako boma ye. Pona nini? Parce que David ma kachone ko bunana banyama nzambe nde mutapesa ki lo bana nga amen. Amen. Tikala di sayo. Non c'est plus personnel li toy. Ba comportement misère ko comportement ya soni. So tali pour comprendre que famille n'est pas ya soni. Donc ça c'est important. Voilà na mutu mususu. Ndenge mutu azali nde famille na ezali. Pesa ngaka ne litoyi. Toto le biographie ya mala mingi. Na kwa ki libanga na obscurité ka ta ayi ye mo kwa ye. Kombo na ye. Trop sa identité na ye. Carrière professionnelle. Pe carrière ne ecclésiastique. Donc c'est-à-dire toko na bomo to na ye. Oui, à Saragina, c'est la tango, la lingala. Puis, et si tu as un ego sambela, un ego sambela. Non, aïe, à Bengamagina combo, il y a Kamatatilu. Poste non, aïe, Makanda. Prénom, aïe, Julien. Ah, Botamakina. Na Palala. Na papa là, j'allais dire, na 1933, à sa fille de Messie Toukiala, Mandinga et Madame Zadiaku Elisabeth. Né dans une famille de trois personnes, réparties comme si deux filles et un garçon, dont elle occupait la troisième place. Yé Azaraki
Aza mutu ya originaire ya Congo central. Elle fille mariée aza ki pe mwasi ya libala pe dans leur union Dieu les avait donné 5 enfants. Nous avons appelé ça qui bangoba na mitano. Oh, ils ont réparti boye. Bana mitano, pardon. Misa tu baza sous nabo moite. Nde mi balé baza en vie. Pena na parcours et vie naye. Bae bisi biso. Elle a laissé 20 petits-fils. 37 arrière petit-fils, un arrière arrière petit-fils. Oh, yatiki, yangwana comme son identité. Alors, le col la carrière professionnelle, le col la pe moto, et c'est qui malamu a ça la peine à senatango, parce que comme ça les a malamu. Balobi, elle fut aussi commerçante. Azara ki mama oyo bale ko sala mumbongo pe azara ki femme ménagère pe azara ki agriculteur donc mon sali bilanga abale ko sala tango nzoto azara ki makasi lokola carrière ecclésiastique asepela ki asambela lokola moto nde ayebaki ke nzambe pe azali bongo elle fit chrétienne azalaki mon Christo pe azwaki baptême na ye na église locale kade semo des Olivier au Tozali nde na date ya le 24 décembre 1971 année où azwa baptême ya mwana. Elle fit choriste ya molende azalaki moko ya moyembi na kati ya groupe molende. Alors liwa ya ki ko si prendre gaye na date mokolo ya mardi le 13 juin mois au tozali 2023 na ngonga ya 23h44 à l'hôpital de référence de Njil, au Tobinga quartier 7, suite à une courte maladie. Alors, notre défunte a totalisé 90 ans. Maman Abisso, Koko Abisso, Yann Abisso, né à Kourisaki 90 ans. Bibe Bengé, les plus robustes. Moutouya Makasi, parce que la pensée à Bible. Et ça, c'est 70 ou 80. Donc, maman a dit ce qu'on a dit. Elle a les plus robustes. Nous avons les personnes qui ont dit que nous avons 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 dit Singa Dioka, Zaya, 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 Zaya,
ici nous vions quand si bon tout bon ça passe au déléo Thank you.
Bana nyonso ya mama ya libumu ya mokongo totele mito la kisasiko ebolingo ya mama boza deja ya kokola bosimba bambongo ya bien bobwaka na kantini wana pona bolingo ya suka ya mama bizi toleki Thank you.
Come on, come on.
Allo, tingye, zikivwela, nabenga kayonoko. Tangu naza kutanga kumbwa zikivwela, naza kutala vema noko nguwa kasi. Nalubaki, lukula buzaku kipenga ite, mkolo na kukufa, lume matai lamba moko tebo kukunda nga ite. Metangu na lali na lamugi na tongo. Na koti na kata kikosu na zagu loba bano mbazagu kipenga ite. Na tala kaka kwenye zizela ye kutigi langambongo. Na zambili tatanzambi na lobi tatanzambi. Limbisa. Limbisa tatanzambi. Limbisa vimama kazi di limbisi. Na sengi di limbisi. Na susu muki kaka kuhiba ye kutiki langambongo. Na lembi kulia kaka matembe nilu na kulia mikongo. Tangu na kulia mikongo na mboi. Sikoyo nengi na zabo ye awa walukola na jimbongo woyo. Zizela zabo iloba na pese dizi. Nani wana zaku hudi kila kwe.
Yoza wuhuni gila kuwe, yo nani? Asuka yo leke ngai? Kazi udia ni nazalagi mwasi ya kusaka nilatea. Nazalagi mwasi ya pepe. Nazalagi mwasi ya pepe. Nazalagi mwuta kusaka nilatea. Soki nazaku leka. Mutu nyasa zako tele sanga. Tata mwasi boni. Yo nani? Nga kamaradi ya Karolina. Kamaradi ya Karolina. Soki na tamboli na tala kweli susu batu. Tata mwasi ye. Boni nzutu. Yo nazaku yeba yotu za nani? Ngai kamaradi ya Karolina. Koto nyosu na kutambula kaka kamaradi ya Karolina. Kamaradi ya Karolina. Mukolo na kukufa. Karolina kutundisa katafali ya umakashi. Pumutu nyosu nazaku tambula katafali, katafali. Tata mwasi ye, tata mwasi. Daleli ye. Daleli ye. Koko. Ye uli ukakababi na problemi ya nyata nyata yo he. Kaka kuluga ba problemi soki babia diatiyo. Uza kuluga ba problemi. Mwasi na biso. Ba teatre na ye. Tata mwasa yaki mutu yako. Lobe bele. Azaki mutu osilika. Azaki pe mutu osekisa. Ava kufa ngai na uti matanga na yaki koto na matanga ngai bite nukwa na kumi koto tata mwasi na ye na kumi na ndakwa wala lupangu amen amen mwana na biso moko ake yibisaele koko koko amen tatika waza alibana alungwa kuna amen na kenene wapi na kusala ye nini ngabi tamosi ngene yoko talo zulu bana ngoke na ngabi bosa kwana kela ngai na sibi zela na ke na kela komi alibozo kuna mama mo bateka na mama ika na mama ika ngale uta tamosi tamosi abega ninga mama ika bando bonde langa tema karu kosa bungote kosa bungote so keisa mabe kosala bungote na mama ika na unzoka sukuna te Jwa 5 milo yo opesa e. Mama ika e. A makama. Yo penza makarwa yo kotala yo. O bengali yo. Ma ika. Na bengana ki ye te. Mwano la yuka ki malamu te. Ngana yibisa ki ye. Nazana ndaku. Akutisa ye na ndaku. Ma ika. Atiki loko te. Maika lobite mama kama tiki 5 mil maika pesa pesa 5 mil na usumba mikongo mama ika ju 5 mil a pesi eleke 3 jours na eli susu ngai mama ika na koma na kuna te jo 5 mil ke pesa yi mama ika ju 5 mil a yi makama maika yosuku yabo kutani na kano Unubini, te maka matuaki na tokuta ina karuna uweza sisa habina wapeso 5 mil. Mwana wana nzambi apambula ye. Apambula mwana wana. Ye muda hiba akadibu muna ngai. Umuda dini 5 mil. Hibi saya ya tukutana. Come on, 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 come on
L'impolitesse de l'amour, promenade sans retour pour le plus cher. Ma roi va couvrir la petite Navango, basalé couli à un peu comme moi. Il va écouter les humains qu'on a été naïfs,
ezongisite koliwa eyebi bakonzite eyebi semame oliwa ekotatola akita suka ya bomoi na moti oliwa ekopanzaka basekele nyonso ye Kaya bomoi na moti, yango ba kumisaka te, soki moto na nakupite, moto yebite, basekele nyonso ekobima, yango ba loba lobaka te, soki moto na nakupite, moto yebite, basekele nyonso ekobima, oliwa, eyebi mongo te. Et les bibas pour fouetter, et les bibas balanitent. Les alakis n'ont pas mon côté puissant sur la terre. Les alakis n'ont pas mon côté puissant sur la terre. Les alakis n'ont pas mon côté puissant sur la terre. Les alakis n'ont pas mon côté puissant sur la terre. Les alakis n'ont pas mon côté puissant sur la terre. Les alakis Eyebi se mabe mabe mabe